Na kombo na tata ya mwana pe ya molimo santo tozongisi botondi epai na Nzambe pamba te na bolingo na ye nde tosangani na poko ya lelo. Nzambe azali bolingo malgré mikakatano, malgré kotungisama, malgré makambo ndenge na ndenge, biso na yo tobundi ete tozala esika oyo mpona kozongisa matondo epai na Nzambe mpe mpona kolakisa ye ete ya solo rekomandasyon apesaki oyo elobi ete mokolo na yenga nyonso totiki mpo ete tokende kokumisa ye, yango nde tokokokisa. Bana pasi mokimbangu tosi toyoki matei ya solo mokolo na mibale tokomi le 12 octobre. Ngai na yo tokokendela mokolo wana ndenge nini? Pamba te Papa Simon Kimbangu le 12 octobre ye atalisaki biso dimension mususu avec une recommandation. Soki tolingi tosolola na ye toluka ye na molimo. Nyonso tokolinga akoyoka kasi toluka ye na molimo. Lelo tokomi pembeni wana tokokende koluka ye na molimo lolenge nini? Tokende kokutana na molimo lolenge nini? Pamba te soki toke koluka ye selon recommandation na ye te, tokoluka ye na bonzoto. Tokotikala kosala nyonso na bonzoto pe mokolo wana etikali journée ordinaire eleki. Kasi so tolingi to Nzambe atala biso différemment. Lokola tomoni eboye te toke koluka ye différemment. Mikolo ezali kokende mbangu. Mokili ezali kotungisama. Mokili ezali ya koningana. Moto na etaleli na kibomoto. Ata azali moto mayele te. Asi asosoli ete likambo moko ezali koleka. Peut-être ezali koyeba te. Azali comprendre te ezali nini. Mais du moins, bato nyonso na se atango bamoni ete likambo ezali koleka. Quelque chose est en train de se passer. Ngai na mwana pasi mokimbangu Nzambe asali biso grâce tozala awa. Ya solo ndenge nalobaka na bino souvent komesana ezali mabe. Komesana ezali même lisumu na etaleli na ngai. Pamba te soki tomesanaki na likambo oyo te nde tokomemela yango ndenge tozali komemela yango te. Lelo tozali kokanisa ete tozali na maîtrise ya likambo oyo. Or lokuta na biso ebandi wana. Nalobaka na bino souvent mokolo moto amonaka ete asi a comprendre likambo oyo kobunga na ebandi wana. Parce que jamais okoyeba munene ya Nzambe to supposaka toujours. Jamais okoyeba Nzambe abombani wapi. Nzambe mutu apesaka na mutu mayele a comprendre likambo. Nzambe mutu apesaka na mutu mayele azala na etaleli ya likambo. Nzambe mutu apesaka nguya na mutu po ete mutu a prophétiser.
Mais ça ne veut pas dire que yo comprendre les kamwango, tu vas te perdre. Lelo pasi tozali nango na likambo yangwana, na musalo na lingomba yangwana. Likambo na Nzambe ya compliqué. Nzambe akoloba a. Kasi batu mitano baye, mutu na mutu interpréter. Difficulté likambo na Nzambe yangwana ebandi. Papa Ivalobi, GPS. GPS, ils ont relié un satellite. Ils ont comme on a place embouteillage, ils allaient, et si balabala bo, ils allaient, si boyoko kende, si boyoko. So que bandika ko s'embrouiller, GPS alobi boy, yo ke boy. Et loko eko zaiko vite yangonde ko koma. Na bomo ina biso Nzambe nde GPS. Pambate. Tango nano bota makite. Nzambe asia yebaki yo. Bana pasi mokimbangu. Tango bota makina no te Nzambe asia yebaki yo. Donc, tant lokola Nzamba yebi yo, Nzamba yebi pe elembo nini atiaki na kati na yo. Bana pasi mokimbangu, soki Nzamba atie yo elembo, il faut la têtu. Il faut combattre pour être elembo o Nzamba atie yo ekimate. Lelo tangu mutu na mutu toye kosangana. Toye kosangana na kombo moko kasi na likanisi moko te. Biso nyos to bengami kimbangiste. To sangani biso nyonso na kombo moko kasi mutu na mutu azali na likanisi na ye. Moto azali na elembo. Et tombano ezali pasi koleka pamba te. Ozali ne loko ezali ko briller. Ozali na mwinda ezali ko pela. Muto abengami kimbangiste kasi azali na elembo na Nzambe te. Susi na ye liboso kokwesa oyo yo zali nango pona yo koma lokola ye. Otala moto mususu azalaki na lingomba te, azali correct. Tango akoti na lingomba azali kimbangisi normal, ordinaire, azali bien. Tango ba remarquer étoile ezali ko briller na ye, on dirait vie ya mwana moto baby. Soka azali makasi te, bokomi koloba na ye na passé. Azala mutu malamu mutoyo. Azalaki mutu malamu mutoyo. Akufita zaibo moi. Mais vous parlez de lui, n'a passé pas maté à perdre l'oko moko. Oyo e identifier qui différence na basusu. Bana tata simo kimangu to yebanite. Oyo azali ne lembo. Et tout manaye kotika la moko. A perdre les moana te. Musala tozali nango ezali musala ya pasi. Nzela tozali kolandela nzela mulai. Mokolo moto a perdaka elembo. Akomi moto na lokuta. Pamba te. Molimo te mte kotinda ya sala likambo. Kasi kibo moto na ye mute kotinda ye po ete asala likambo oyo bato bakomona liboso molimo bande
tinda epo itasala likambo na pona lokumu na nzambe nzambe nde asepela lelo tango ezongi na mayele na bomoto ekomi po ete bato basepela etumba na yo na ngai ezali wana lelo emonani clairement ete ndenge mokili ezali kokende tososoli biso nyonso ete oyo nyonso moto awelelaka na se ya ntango esukaka kaka ekufa. Moko na moko na kati na biso soko kanisi mokolo moko oswanaka mpona biloko kolia obosana na yo kutu biloko yango osilikilaka mokolo moko oboyaka kosalisa moto azalaki na pasi po ete pamba te mbongo ozalaki nango olingaki kaka olingaki kosalisa te olingaki servir kaka yo mokolo moko ainsi de suite. Bana pasi moki mbangu nyonso wana tosatashaki nango lobi lelo tobandi komona ete ezali nango na valeur te. Okozwa yango pona eservir yo, mais tu peux pas t'attacher à ça parce que eloko moko koleka valeur ya mutu ezali te. Bana nzambe soki mutu akufi nde to se rendre compte ya valeur ya vie. Soki mutu atiki mokili oyo nde tomonaka valeur ya bomoi. Pamba te bato ya kotika babandi kokanisa ye na bakonseil ya bande kopesa to babandi kokanisa ye na oyo abande koaportele mutu individuellement. Kasi nzoto na molimo na tango wana esi ekabwani lelo ngai na yo liteya nini tozali kopesana. Eloko eleki nzambe na importance ezali te. Lelo papa Dieudonné atiki biso tokomi koloba lisolo na ye na passé sans même qu'on se rende compte de fois ndenge kombo ya mutu elongwaka mbala moko. Na vitesse moko mokolo papa Dieudonné atiki biso tango babenge ngai mpona koloba na nga non toke na morgue surtout na français nde ebetaka makasi na eto on va déposer le corps de papa. Donc elakisi ke wana etikali kaka nzoto ya pamba eza eso te toke kotika papa kasi nzoto. Bana tasi moki mbangu etumbo zai nango telema ndenge tata na yo alobelaki yo. Telema ndenge mwana na elembo telemaka oyo mutu azali koloba no pembeni ekoservir uka na eloko moko. Oyo mutu azali koloba no pembeni ekoservir na koyoka kasi conséquence nango ezali yango nde ekoboma kondima na yo. Soki mutu kondima na ye viku a réussir ko surmonter te yango te akomi hypocrite. Akomi hypocrite. Oko réussir ko sala makambo na kibomoto na yo oyo mutu nyonso akoko sala kasi oyo molimo ekotinda yo sala te ndenge na uti koloba.
pamba te tango molimo etindaka moto. Na kozwa exemple bokolimbisa nga c'est pas na kozwa exemple neti awa par exemple molimo elobi ekoloba na moto bapapa bazwi matanga parce ngai papa si motema nazwi matanga lingomba moto ozwi matanga yo moto ozwi matanga molimo elobi na yo allez il faut kende. Ce n'est qu'un exemple. Il faut kende. Mais yo za conscient ko za na mbongo te molimo elobi na yo il faut okende. À partir de ce moment-là, nzoto na molimo ebandi ko bunda. Pamba te obstacle ko ya. Pamba te molimo mute diktaki yo yango. Bitumba ebandi. Ovandi banyota lobi membongo ezate ko moyena kende zaite. Je veux main faute de moyens. Nzoto abanjo sepela. Po ete amona molimo yoka pasi. To molimo yoka soni. La même chose tant que tolamuka kwena ndako na Nzambe. Tant que totelemaka pona kwena ndako na Nzambe ou bien nazali akolemba je suis fatigué. Nzoto ezali ko rappeler ko ozali fatigué. Tant nzoto ezali ko rappeler ozali fatigué et que même musika obi ata okei. Malamu vando zwa makasi ke okende kolala kuna okende kolemba koyoka na yo lokote yo moko mipesi réponse lobi je pense que c'est vrai na vanda so na ke kuna kende kolala molimo yo kisoni bana pasi mokimbangu ndenge na uti koloba le 12 octobre c'est dans 2 jours. Il y a le bien. Oyo nyonso bokoluka na kupesa bino yango kasi boluka ngai na molimo. Etumba na biso ezali makasi pamba te ezali ya mokolo na mokolo. Satana azana objectif azalaka na objectif moko ayokisa Nzambe soni. Kozala na mulongo ya bawana te bazali kolinga ete Nzambe azala humilié. Andeko des fois gesto ya koyana ndako na Nzambe esalaka biso so eloko te tokanisaka eza banal. Na kanti bato tozalaka na bango kala bayebi ndenge nini likambo oyo esalisa biso mingi. Et pourtant, l'Italie qui est moto, c'est un geste moko simple. Mais tant que biso to tia ngo liboso po ete to tia ngo lokola objectif ya ko atteindre. Ou bien ane mobimba na kozanga ndako na Nzambe te. Na kozanga ba mama te, na kozanga mokola mabonde te, na kozanga la chorale te pona baeba na chorale. To tamboli lolenge wana des années et des années. Et Dieu seul sait kaka pona signe wana ya attachement, obéissance, ce que Dieu a fait pour nous. Bato yo tozalaka na bango na tango wana bayebi. Eza geste moko banal. To kotisa ki yango nezaleli na biso, to linga ki yango. Nzambe ayebi biso Nzambe kaka kolobaka moko mosusu nini asaleli biso. Nini toluka ki tozwaki te. Est-ce que tozalaki bato masumu te? Tozalaki bato masumu.
kasi eloko nyonso ezalaki koya toyebaki ete on a économisé ezalaki lokola toloni soki tobuki loso toke kolia te toke kobomba tokontinue kolona soki toloni zomi tolemi ne motoba tobombi tango mikolo koleka toloni susu tozwi mine tango likambo koya toke kozwa oyo tobombaki. On investissait na kati na likambo na Nzambe epai na Nzambe. To traversaki ba hiver, ba été, ba automne, ba printemps. Toujours attaché na principe na biso. Soki mutu aye na programme te avec koyoka motema pasi. Soki mutu aye na programme te akoyoka motema pasi. Parce que asabsentaki nini eleka ekuna. Tata Simon Kimbangu vous a parlé. C'est pas moi, c'est pas... Non, moto na moto. Azwaki tant qu'on vivre expérience na personnelle. Parce que on avait investi. To bombaki, soki tozangi, tozongi place to bombaka. Nzambe a trouvé toujours raison pour être à ça la bisorikam. Bana pasi mokimangu. Touti musika. Wana nde sika tozali koyoka na tena bino. Aujourd'hui, on n'investit pas. Soki na ye na ndako na Nzambe, na ye lokola mopaya, mokola misato, ce qui est grave, ça fait près d'un an et demi ou 2 ans. Mercredi na samedi, ma bondeli dans na Zoom, bana tasi mokimbangu. Bana tasi mokimbangu. Donc, ça veut dire, na ndaku na yo, na balabala, na musala, ozali capable de se connecter. Mais, na se connecter pendant 6 mois, conscience nangaye ezali ko reproching lokote. Ah. Bana pasi mokimbangu, il faut to mituna. Nzambe alingi moto, kasi pona faire comprendre na moto kalingi a se sacrifier pona ye. Azui mwana na ye, batie ne kuluzu. Aye azui nzoto, asali 30 ans na prison. Pona ko prouver na moto kalingi ye. Omoni bolingo ndenge zaka. Atiki kiti ya bonzambe, kiti ya bokonze po ete ya ko sepelisa mutu. Sachant bien que na bonzambe na mone na bonzambe na ye aza na pouvoir ya liwa pe ko vie ya mutu, mais il se fait petit. Lelo azai kotala yo, azai kotala ngai. Azai kotala attitude na biso vis-à-vis ya likambo na ye. Est-ce que lelo tozali ko économiser? On est en train d'investir. Nzamba ko loklapso na likambo nini? Te. Omoni esika vide bandi angona. Est-ce que lelo tozali ko investir? C'est parce que tu aussi tu perds et l'autre moko ezaki souvent tu dois kala moto avec otala tala comme tout ça comme ça na doit conversation moko tango na doit kana centenaire na Kinshasa na doit conversation na mama Jojo qui sur lequel a benga ngai
tant juge abengenga pour autre chose. Tant tozali ko solo là. Abandi ko rappeler ngai makambo yo. Papa, vous vous rappelez mokolo loba na tsonda ko nzambe boy. Tala likambo boy to sala gitara likambo to sa mokolo solo. A répéter une quinzaine de choses. Joujou, c'est bon, on arrête là, ça fait 30 minutes qu'on parle. Donc ça veut dire que on a expérimenté quelque chose ensemble. To économisaki likambo nyonso to zongi kaka. Talela biso atana likambo yo. Bana pasi moki mbango na ebite. Bomi tuna nanu tangu tuyaka mokolo na ngana kwa nzambe oye mokolo na ngana nzambe kwa nzambe kasi nzambe ayebike na motema na yo odane sengote. Yo po lingi batu nyonso na ndako na nzambe bayi te odane sengote. Lelo mituna pose-toi la question. Regard ya nzambe pai na yo kozalo lenge nini. Yo soki oyambi mopaya na ndako na yo. Moto aye kosenga ata nyongo na ndako aye na kanda. Kanisa ndenge motema no kozala. To moto aye kotala ya memi moto mosusu aza na attitude ya mabe na kati ya ndako na yo. Kanisa ndenge nini yo okomilobela na motema. Siko ngai na yo to yake pa ya tata. Oya zai ko disposer na bomo ina biso to liwa to yaka pa ina yenga nyonso. Me to yaka ne sengote. Me to zali conscient ya zai na miso kutanga we na kati na biso. Bana pasi mokimbango. Moto akokosa kaka moto akokosa nzambe te. To sala attention. Lelo e combien to komi ko bondela pe ko zongela kaka likamoko to épargner kite to économiser kite to investir kite. Pasi ezali esika wana nalobaki na bino attention. Bopesa ngai raison te. Bopesa ngai raison te. Pamba te soki na kebisi ezalaka te pona na suka papa zalaki na raison na kosala na yango nini soki mabe komi na kosala nango nini. Justement, c'est ce que je ne veux pas. Papa zaki na raison. Yango tene zaki koloka. Et là, quand zaki koloka, papa lobi kasi to bundi nzambe alongoli le kambo ekei boy. Voilà. Ce n'est pas de constater, de subir. Tozali na tango ya pasi. Tozali na tango ne tumbana. Lelo biso na bino wana nde tozali na kati etumbaka tozali koyeba te. Tango na sololaka na bino basusu balobaka nanga papa tosala siko ndenge tosambela lolenge ni parce que tosambelaka toujours. Oui, tosambelaka toujours. Tosambelaka toujours, mais tokenda kosambela lolenge na ba condition nini tokenda koluka nini. Mikolo nyonso nazali kofukama nazali kobondela naza prêt ya kobondela te nazali prêt ya kolakisa na nzambe te oyo akopesa ngai nazali prêt ya kolakisa ye te ke papa tala atana likambo soki ngai nasalaki yango malamu te ata mutu boye asalaki yango malamu ata mutu boye asalaki yango malamu ata mutu boye asalaki yango malamu yo sepelaki yo nzambe osepelaki. Lelo ba phrase wana ezali te
toyebi te tosepelisi ye na nini. Nzambe asengi biso makambo minene te. Alingi totalisaka ye te na bomoi na biso mokonzi ezali ye. Apekisi biso tokende kosala misala te. Apekisi biso tokende koluka vi na biso ebonga te. Kasi alobi ntango boke koluka ya bino nga natikala centre ya vie. Bana pasi mokimangu. Nzamba asalisa biso. Nalingi tozwa vraiment conscience. Yango kaka tolingaka mokolo na mokolo. Mais lelo mutna mutana utuna. Mais pona nini naza kokoma te ndenge papa azali koloba. Tika ete Nzambe tata nkolo Yesu Kristo limo santo apesa bino makasi. Tozwa kata seconde ya komedite. Biso tozali kozwa nzela lobi tozali kokende Kinshasa. Bosa na biso na mabonde la binote toko bosa na binote. Toyokani toko tika nengi toko tika la bino toko tambola lolenge wana. Na yebi ete na tina la 12 octobre batu mingi batuni pona nini na Zoom. Ngai mutu na décidé yango le 12 oyo spécialement lokola cérémonie ya matanga ya bobseke kozala na Kinshasa na omona ondire nyonso eza ya kuningana to se connecter soki Nzamba asalisi tokozala déjà na Kinshasa na ko se connecter na bino. Donc le 12 octobre oyo toza na Zoom. Mais samedi tozali awa pona culte d'action de grâce oyo tolinga kosala tokoya kosala le 13 mercredi tosala mokolo na poso. Toyokani tosisi bwena komona tata mwana pedi mosanto. Amen.